Salut, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Moi aussi de ma part, je vais bien. Bonne fête de la femme. Nabino nyonso, nzamba pambo nabino. Alors, les autres ont parlé thème de la femme comme tous en amouango. Tout partager mon quai, thème de sur la femme. Voilà, tout prier. Seigneur, nous te rendons grâce au nom de Jésus. Parle-nous, Saint-Esprit, au nom de Jésus-Christ. Amen. Voilà. Thème de Jésus sur autour de la femme. Voilà. Donc, thème de Jésus, toujours parler autour de la femme, toujours pour moi en route. Tout le papier, moi, mon quai. Et ça va bien. Voilà. Alors, si j'ai un Jésus sur la femme, toujours, oui, mon allélo, la société, tout dans mon kili, bah, tu vas idée ya ko pe sa femme na biso basi to biso ba femme moi o ya mars mais moi si azaka te ki akoma moi si na moi de na moi ya mars non eza na tango nyonso moi si aza ba valeur na ye aza na esika na société alors ya on enseigne na moi si il faut osala toujours prête ya ko assumer ba responsabilité na yo ya ko lakisa ba valeur na yo en tant que femme ezate ke ba peso ka mars mois de mars loko ata na mars nde yo koma moi si non moi si aza moi si il y a tous les temps il y a tous les jours il y a chaque heure il y a chaque minute donc il y a tant union so oza moi si parce que oza na ba valeur ebele o nzambe atakati na yo. Moi si la femme c'est qui la femme? Moi si ou bien la femme aza être semblable ya mobali na ye. Nde nzambe tanga keli moi si asali mobali akeli moi si asali moi ça na être semblable ya mobali. Nzambe tsa ba qualité kati ya moi si eza misala mususu moi ça osala mobali akoko osala ngote. Na ndenge moi si akokoza la ye pazo sala mobali pazo sala mais au moins moi c'est un autre musala zongi na ndako bandoze susu abandi susu musala ya ndako abando kipe bana bando lamba bando sala nyonso oyo eza etali batache ménagère donc azo sala ngo mais mobali autre musala oya alembi na ye alali donc pour ye bake musala niza ya mobali te mais musala na eza ya mwasi pour moi sinda za aide ya mobali mais lobite ke papa oza na droit te rosunga mama oza pe na droit sunga mama kwa ki bonzima na bino biso te na musala tosala na ndako omona ngo eza na misala ya mike mais boye bango toza vraiment kosala misala makasi surtout mama atikala na bana azo veiller na bana kopesa conseil éduquer bana et puis omona mama na salaka mais azo ya susu na ndako jouer rôle mususu attaquer mama na ndako. Donc moi si oza na ba valeur ya makasi ko se sous-estimer te oza na valeur makasi komi mona pamba te telema mi pesa valeur po batu pe ba pesa valeur ya on tala pe ba qualité nini oyo moi si ya malamu akoki koza na on te ba qualité nini moi ça koza na ngo. Alors ici biso ke une organisation elle doit être organisée. Elle doit être organisée. Donc, moi, s'il faut être très organisée, dans musala nyonso ba opesa o, ni logo nyonso ba opesa o, responsabilité ba opesa, il faut être organisé. Organiser na batan na yo, organiser na batache na ménagère, organiser na musala na osala kadon oza bien organisé, ba tout so ba place on ba bi oui, moi ça zaki a. Ils en a soin ndako makam nyonso batache ménagère to moni soin ndako, ba bilamba bana ya papa ya yo moko, il faut oza na batan na yo oyo obongisa kina ta ona osala boye na ta ona kina musala so na sisi musala ta ona zonga boye na kizo bana ta ona oya ta ona olamba ta ona osala boye ou samedi kaka na bongisa na repasa bilamba to na sukola kandaku na sala nini nettoyage na ndako na nettoyer ndako ou soit toujours boye ndi na sala boye. Donc il faut organiser oza na agenda na yo okomi bamani na yo otie wana ozotala mukolo boye za jour boye ozo bongisa oza très organisé eza ba pesi o tâche moko ba confier yo ba mona pendo sali yango bien avec amour oza vraiment très organisé. Eza bien moi ça zaka désordre était aux désordre wa pesi oza na okutu mal organisé ozo sala bien te non moi faut zala organisé eza très important pour na yo pe pour na bana ozo boko na ndako pe pour na mobali na yo eza penza malamu pe pour na société. Alors yami balé awa ba esi biso ke la conscience de sa propre valeur. Maman il faut la conscience ya ba valeur na yo na bon maman
il faut dans la conscience il y a ba valeur na yo en tant que une femme. Il faut y avoir une femme de valeur. Au pouvez se tenir n'importe comment. Au pouvez s'habiller n'importe comment. Au pouvez loba n'importe quoi. Moi si une femme a pouvez loba insanité. Parce que moi aussi, Zamba Sala, on a bolingonyoso. Il faut un caractère bien, on a respect, on a na maluba moko ya kitoko ya malamu. Donc, il y a pas valeur non. Avant que tu banda ba ko valoriser yo moko banda ko se valoriser. Tant ozo ko se valoriser yo moko et ça na pe ke bato libanda ba ya pe ko valoriser yo. Mais tant ozo ko se valoriser te, ozo lo ba ben sanité, ozo ça n'importe quoi, ozo bimana n'importe qui, ozo ça ba désordre ba trouble, il y a ba pe so pe valeur te ata mokete. Prendre conscience de la valeur na yo. Prendre conscience que oza maman, oza mutu oba ko sakanina te, oza mutu oba ko loba, ko traiter n'importe comment te. Oza mutu oyo ba pesa valeur. Valeur on a pas pesa yo moko banda ko mi pesa valeur wana. Ce qui mo mi pesa valeur te, ba tu pe pesa valeur te. Oza mutu abina pamba te na miso ba tu ko bina non, eza bien te. Ba pesa valeur te. Zala mutu moko bini eza mabeto ko bina mais eza na circonstance nini obino ko kina fete obini oko ozali tuna ndako chi musique na emso zobina moi na respect ezate ke ta libando zotambola oki musique bandi ko ningana ko kizengi non wana ba peso valeur te mutu nyonso ya ro sakanela yo yeba ko mi pesa valeur yeba ko se comporter bien moi ça c'est pamba te ko seka na yo na boito ko seka mais ezate keke ozo seka pamba ko ina so ko bando baluka non il faut za na ba limite na faut o seka na ndenge pe ya bien o seki mais ezate ke ozo seka pamba ata likambo ezate ko seka eza bien te il faut ba komi pesa valeur pour ba to pe ba pesa yo valeur alors ba bina biso susu awa na troisième na biso ba lobby avoir une communication ouverte. Maman, il faut une communication ouverte. Il faut se communiquer dans l'entourage na yo. Il faut aller bien, que solana baninga bien, nanda kuna ba na famille na ba to quartier ba camarade, il faut que se communiquer. Qu'on a trop fermé te. Qu'on a trop fermé eza malamu te. Tant que cause na moi idée moko boy bien, o la ki si pe o lobby. Tant que muta cause na difficulté mo boy pe o lobby pe muta solution. Cause la te ke oza na solution moko boy baninga bazo luka. Solution yo vandi na trop fermé o linko pe sa solution te ozo za baninga ba échouer après si mo bandoloba. Ke nga na zana bwenazabe non. Zala muto aza très ouverte. Tant au moni batu bazo lubunda na solution ça te tellement mo pe sa solution parce que oza maman il faut za na communication na entourage na yo communication na bandeko na famille na bana na mobali na il faut que se communiquer au moni des faux moko lobby ko bomba kanda te o vandi o kangela mobali kanda pour ça que mabe moko boy ozo luko ça la revanche ozo nsele mabe non zala ouverte loba se communiquer que papa il ko sali na sepel na mote pour ni no sali boy pour ni no sali to mwana il ko sali na sepel to ndeko na yo ko zati ko za problème na ndeko okanga na motema bo sola te de mozara na kanda na motema non il faut une communication très ouverte ko se défouler ko loba ko sola na baninga donc c'est ça ya suka nango ba esibiso elle doit être prête à aider les autres. Une bonne femme il faut qu'on soit toujours prête à aider baninga. Ya kozala toujours présent na tango pasi ton baninga bazu problème zala toujours wana pona ko secourir pona ko aider pona ko salisa oko aider pe na mbongo muninga zana nzala opesi muninga zangela mbo opesi oko osombeli opesi oko aider pe na atambongo ezati na maloba ata na maloba na yo epesa bien tant so muninga na problème ko ya ko soumettre au problème wana opesi solution au conseiller azupe solution ka juste na ba conseil wana eza bien ko aider baninga na tango pasi ezati ke muninga na pasi ba obengo ka ko aider olingi ko aider baninga te tant mususu ozana musala ozana misala baninga bazangi misala omona muninga na sala rate po olo muninga na muninga asala rate na la kiseke muninga ba misala ba opesa kuna yaka okene kuno kotsa banini no ba ozo te misala omona yo yebi wana olinga olobate oza trop fermé olinga olobate oidakate olinga kolobate ofandika binye olinga ko aider baninga tout monde muninga zo souffrir bazo passer moment moko ya passe mobali zo sala te mo so sala te mais yo yebi place mo misala eza olinga ko lakisa muninga te eza mabe eza bien te. Il faut qu'on aide, il faut qu'on soungaka, il faut qu'on lakisa muninga pesa bo pesa misala muninga eloko boeza bo soko teke eloko biloko teka kune tambola ka kende nango ezate ke webi pesa na muninga teka biloko
etambola place wana yo lingi ko lakisa moninga te siko biloko wana ezotambwa po nini po olingi ko aider te. Non, il faut ko aider, kozala toujours prête ya ko aider, et ça très important pour na mwasi ya malamu. Donc il faut que na ba qualité wana, et ça très important. A siko tozomona ba quelques défauts oyo mwasi akoki ko éviter na vie na ye pour na kozala mwasi ya malamu. Donc premier défaut babi hypocrisie. Il faut que l'on la hypocrisie. Il faut pas que la hypocrite. Et que na temps mususu hypocrite azandini. Eza mutu asala makambo mabe mais azobata molinga te baye bakeye azamabe. Alinga ape sa apparence moki azama malamu mais en réalité aza mutu mabe. Tant mususu azo détruire na cc, azo sala batu mabe na cc, alinga te bayeba. Ou soit atongaka ake alobi koloba ngai te, komisa kombo na ngai te. Aleton monte peli baninga ba panzani ba bundi ya vandi nie. Lokwa mutasali loko te, eza malamu te. Moi si koza hypocrite te. Emsu nanda ko vana na mobile mayo deko na kobima libanda. Okendo sa mobulu. Nanda kozongi lokwa mwasa malamu, lokwa mwasi moko aza fidèle. Nous ko sala kindumba. Eza bien te. Ozobima hypocrite. Donc oza hypocrite. Hypocrisie eza mabe. Il faut kotika. Tant que oza na problème na muninga, yo ozoloba muninga asala nga boy. Nga penza ye asala nga boy ozoloba komba muninga pa bato nyonso. Mais au moins un moko boy obengi muninga osoni na téléphone bien lokwa bozala bien. Nous ko zo sepela na ete ozo panze sanwa bien te. Ozo loba na kati ya motema na oki asalanga mabe benga ndeko wana bosolola bosisa likambo wana kozala hypocrite ya kobomba likambo na motema mais ozobinisa apparence comme taza likambo te ntango batu nobi nazanga problème te mais na kati ya motema noyebi ke oza na problème oza bien te kozala hypocrite te. Mwasi malamu azala hypocrite te, longola hypocrisie eza malamu te eza mabe. Yembele so médisance. Il faut éviter la médisance. Longola des fois na médisance. Eza ke ozoke koloba makambo contre muninga ozo confirmer ngope. Loko eza solo. Makambo vérifié te. Ozoke koloba loba pona ko dénigrer muninga, pona ko humilier baninga, pona koloba loba nesko tonga kwa. Kotonga loba. Et pas baninga ozobi sa réputation baninga na likambo o oza nango sûreté. Na likambo o confirmer te. Ba ebiso ka kentele na zabo yo po komi nango okomo loba ngo aussi no toza na preuve mon côté ozobi sa réputation baninga ozoloba biloba. La médisance. Ozoloba biloba contre baninga makambo oza sûr nango te. Moi si ya malamu ou une femme une bonne femme azala ramuta médisance te. Il faut que l'on la médisance. Pour confirmer makambo lokuta oza nango sûreté ozoke koloba contre baninga pona ko bebisa réputation baninga eza malamu te pona mwasi ya malamu pona une bonne femme médisance eza mabe. Longola médisance longola hypocrisie ababi l'agressivité. Il faut que l'on la agressivité. Donc, kozala agressive. Moi, ça m'a l'air kozala agressivité. Il faut que l'on l'agressive. Moi, ça m'a l'air moi, ça va agression te. Ozo ke ko agresser mobali. Un souveni ozo bundoza très agressif. Ozo bundana mobali, ozo bundana bata quartier, ozo bunda donc yo zara matata donc oza likamke he na nzoto. Likamke he opanzi obuaki obuki ba vitre ozo panza, ozo détruire mwasi azaka na agressivité te. Il faut que longola et des fois na agressivité. Il faut pas qu'on agressive, zala na douceur, zala na kimia mwasi ya malamu azara na douceur, mwasi ya malamu atongaka abomaka te. Zala femme sage azo construire ndako na ye ya malamu koza femme est censée te ozo détruire ndako na maboko na yemoko. Longola agressivité wana eza malamu te pona mwasi. Mwasi aza mwasi azaka na douceur, aza tendre, azo dégager odeur moko ya paix, ya joie, hein, ya sengo. Donc, place aux alliés, il faut bazala bien. Nda kuna iko makelele, agression, ko agresser mobali, ko agresser bana, eza bien te. Maman changer longola des fois na senga molimo santo akangola yo yesu masi akangola yo o changer o longola agressivité na kati ya vie na yo. Alors wa bisi biso na ya suka nango balobi il faut éviter la méchanceté. La méchanceté eza mutu oyo aza toujours ko sala baninga mabe. Donc yaza mutu anko soka sala mabe italinga te zui
moi misu mutu mususu aza maladi mazoki kopanza maladi ana zoki pesa baninga maladi mususu aza kusala asala ka baninga mabe asala ye epane ya bolamu ezala te azaka méchant a détruire ka ba vie bato asala bato mabe moi ça cause na méchanceté toza ba langage moko mabe yazaka bien te na bato ye mabe ka mabe eza kitoko te. Il faut que l'on la méchanceté eza bien te zana mutakina parce que oza mwasi ozo communiquer paix. Vous communiquez joie parce que flair et communique à bonheur, joie, la paix. Donc, zana moi aussi osa flair et nzambe o atina mokili oyo communiquer paix, la joie, hein, la bonté, zana ba fruit à Saint-Esprit, ni tout temps na Galates 5. Zana ba fruit à Saint-Esprit. Bonde na nzambe akangola ba nzambe naza très agressif kangolanga naza vraiment esprit moko ya méchanceté naza bien te na sala ba ninga mabe na détruire ka ba via bato kangolanga nzambe wakangola yo usot naza hypocrite nzambe naza na posa ya vie ya hypocrisie oyo te na lembi yango usot nzambe nazokoka te vie oyo ya médisance kangola monoko nanga kangolanga donc nzambe akoyoka akangolo parce que oza mwasi il faut communiquer toujours joie bonheur la paix na ndako na yo na entourage na société otoza il faut communiquer toujours ba makambo ezali toujours positif et c'est très important pour na mwasi oyo ya malamu. Voilà. Il y a qui ba défaut autolobi faut kolongola et tolobi ba qualité au moins si akoki kozana nango ba qualité au moins ça kozana nango donc ozawana oza mutu o nzamba kili parce que nanzela non nzambe apesa ka vie lisusu to botaka nzamba apesa biso to bota na mokili oyo to tiabana na mokili oyo po mokili ezana bato ebele soki mosa za kitembe bato pe bazate mais dans alingatika na yemoko donc tant aivaye nde siko esengo pe kote na mokili eva zobota bato bakomi pe be na mokili ti lelo donc mama yeba ba valeur na yo oza une femme de valeur ko se sous-estimer te et sa valeur ko bati kinga na tanga na ngate na kwa kosala eloko te non oza na ba qualité oza na ba savoir onzamba te kati na o ba don onzamba te kati na o la kisango bimisango soko ozwe ba don na o te ozwe ba qualité no te bondela sa molimo sans te révéler nga la kisanga ba qualité o te kati na nga na ba savoir o te kati na nga na ba don na ngi siko na utiliser on a garder ba talent na ngate mais na tango en action en œuvre pour la gloire na yo pe pour la bibolam pour la paix pour la bien ya société autozali. Donc moi si esengeli na yo ozala mwasi oyo azo sala makamala mwasi azo tonga mwasi azo détruire tende balobake mwasi atongaka te non so longo na rang na basi batongaka te kota na rang basi batongaka lakisa monde entier à quoi tu es capable pour ozala ba capacité na nzamba tie kat na yo parce que makambo osala mobala osala mote yo kende wenze olambi okombi ndako osukoli bana osali nyonso oke musala mobali so uti musala alembi osala makambo na ndako te ozana ba force wana onzamba pe. Donc, osa muta valeur, osa capable osa makambo minene. Comme mon a pambaté. Le 8 mars, c'est ça ka moi ça comme le 8 mars des mois si non. Le 8 mars c'est ça moi ba pesi, mais yo za moi si attend nyos. Moi c'est ça li putate et ça beauté extérieure te. Moi c'est ça beauté intérieure. La qui ça ba qualité onzamba pesio. Bimi c'est malamu, communiquer joie, communiquer la paix. Bimi c'est malamu ezakati na yo ya mwane moi si. Bimisa makamalamu nzamba tsakati na yo ezala malamu mingi. Donc c'est ça bandi konangai toza la bateau tozo lakisa mokili ke toza bien éduqué toza bateau oyo toza spécial parce que moi ça va être moko spécial toza ba n'importe qui te toza bateau moko spécial parce que nanzia na biso nde bateau to botaka nanzia na biso nde to tondisa mokili oyo. Donc, okina koboto zoka pasi wana tango boti ozotala mwana na yo okoma na sengo bosani pasi wana donc nzambe pas na sengo tango boti amoni ke oui akokisi mokano na nga ona tindele na mokili et c'est très important donc c'est ça et alors tous à la batu oyo conscience ezo sala to prendre conscience il y a ba valeur na biso et c'est très important et alors à sikolo tozo kende sikolo kopesa sikolo ba verset oyo ezo parler autour ya mwasi autant na po mona tanga a ezate pour nathan to bandi na Luc chapitre 7 verset 47 à 48 1 Corinthiens 11:11 ba verset oyo est parlé sur autour ya mwasi au méditant po ozoape exemple à basi oyo Proverbe 18:22 Jean 4:39 Matthieu 28:7 à 8.
Ah, tu es Genèse 1, 27, Juge 4, 9, Genèse 2, 18, Proverbe 31, 10, Matthieu 14, 8 à 9. Et ça va verser où ils ont parlé autour, il y a moi si, méditant on en a coup, tala basuana, bazaki ndenge nini, balakisaki ba capacité na bango, na ba époque na bango, bazaki basi o bazaki ba femme ya distinction, basi o mokile lobeli, petit lelo tozo tanga bango na parole de Dieu. Ya wana tanga ba version wana afin que esunga yo. Donc c'est ça, comme mon a pas mbaté. Malgré tout, papa banzima misato sala nanda kute. Yo za femme, nini ya nandaku ozoboko la bana, femme au foyer, au sala rate, comme mon a pas mbaté, au samsa makasi. Ata papa zonzima te, amusani nyango yo salaka. Elo ni nyango yo sala, ngana yuti musana lembi. Nzamba yebi o yo sala. Pour musala zo sala eza makasi. Moi si musu pas akenda musala aye abandi su ko sala musu musala su nandaku alamba amema bana sala bo sala bo donc eza facilité oza muta valeur. Donc komi mona pamba te, komi mona pamba te. Maman mo bona papa moko papa na ndo sala ibadaki na village. OK, papa sala bilanga mama tika na ndako. Papa so ayeka na ndako kuti mama avandi mama bina lembi. O lembi nini? Ngana uto sala bilanga lembi. Yo tika na ndako sala loko to lembi. Mo setina sala loko te na lambi na sebo ko lamba ndeza musala. Ah, ngana ndo ke na tika na ndako yo kenda kasi bilanga. Moi si pas ça va, ngalo bino ke bilanga. Lobi na moi si ake bilanga. Tama ke bilanga papa tika na ndako. Ake toka mai musika. Atoki mai ni bale. Ayi. Abando komba ndako, akombi libanda, asukoli basani, abando sukola bilamba, abando nettoyer, ko bongisa. Et si lui est-ce qu'il faut ake no luka biloko olia, ake su musika ke luka biloko olia na wenze, aye na ngopala makokite papa kao, akoyi na sabando lela. Avant d'aller, moi c'est un agneau comme un raboy. Dans la monde, avec ça les locotés, nous avons des ça pourquoi nous avons moi c'est un cas ça les locotés, à ça les locotés. Et au ça sikoyo, moi c'est un moyen, à côté papa à limbi. Oh, au fond de Wendy, nous sommes musala. On l'ambité, on a l'ambité na limbi. Oh, dans la salle les locotés, musala ngeza les locotés. Yondo sala musala makasi. Metango ya kokutanga na lambi na sema kamnyos. Siko yo kokyo lambate o mo sanga limbi sanga yi na kokite nzoka ndo sala musala pasi bwenga na ye barate na lobaka ke yo sala eloko te nzoka musala sala ke za pasi za musala makasi limbi sanga mwasi na ngai o sala musala pasi ate bilanga na sala ke za pasi boyete limbi sanga yi ayambi mwasi na ye bandolela abi en tout cas mwasi ngo souffraka na moni pasi o monaka tango tika la yo moko quand musala ngana mona muke nzo ko sala misala makasi boy moi ça bien moni il faut pas que sous-estimer muninga na musala oazo sala comment na musala muninga eza pamba te eza ya tina te na nyo kwa maka yo moko moni nga na otso sala bilanga na ye mais yo aussi sika te ngana sisi moni ke musala nyo surtout eza kaka pasi selon capacité ya mutu capacité oyo kokele osala musala wana ko komona te muninga osala musala muke. Et ça la moi si on a akia banzo lamba isusu ninga uta bilanga lambi asisi mo la bi oh aussi c'est qu'est-ce qu'on vient asisi ko abi ah en tout cas moi si nangai nzamba limbisanga ngana ndo tika la suna ndako te yo tika la ngana ndo ke nanga bilanga. Donc c'est ça ba mama to sala musala ya makasi ya koboko la bana ya ko éduquer bana ya ko zwa so ya ndako ya ko zwa so ya bana ya ko kenda su musala eza facilité ba mama to mi pesa valeur pour battre pour pesa so valeur ce qui to zo mi pesa valeur te ni sala nyo so to sala comme to pas pesa so valeur azaki tango yebo sa musala sala ngo susu bien soko yebo kanga suki kanga ngo bien soko yebi koloba loba bien koloba mingi te koloba na sens que oza ba conseil o pesa batu oza ba mo ba solution o pesa batu solo na batu pesa batu parole d'encouragement benga ndeko na encourager soko yebi soko tonga bilamba tonga ngo susu bien eloko nyoso yo yebi sala ngo bien pona valeur na yo. Tango yebo sala mo musala moko bien et pesope valeur na kati ya société pe na mise sur batu. Donc partager savoir na yo na entourage na yo. Moi ça tonga mboka te mais yo tonga mboka eza bana na yo eza famille na yo entourage na yo eza monde na yo sika oyo zo vivre nde ya wana ceux qui osa comportement bien osa makambo malamu au moins la place on a makambo ekende bien donc o tonga mboka ceux qui place ozo un comportement mabe oza toujours na ba réputation mabe ezape ozo détruire mboka na yo. Donc maman zala moi si moko exemplaire kozala ka te moi c'est le 8 mars là ti li puto banzo bina non
le 8 mars et pesa ozwa conscience que naza mwasi eloni na ko apporter na société eloni na ko apporter na ndako na nga pona bana na nga pona mobali na ngai eloni na ko sala oyo ko sala ke vie na biso est avancée donc zwa conscience wana ko zaka te mwasi afinga na mobali akola mobali na bilamba nyonso abumbisa mobali nyonso non zala mwasi pesa mobali no respect po batalibana pe ba respecter et ça va nos valeurs, tes respect, pour battre ban peut respecter ban. Toi ba mon anda kuneza organisé. Mobile naza bien, ban ban éducation bien. Ma kamio c'est ça bien na katanda kuno. Ba to libanda pe, ba ko pe sur respect, ba ko valoriser. Mais ceux qui osent na désordre nanda ko finga mobile na miso ba to libanda o gangi la rabano sala ba mo mabe. Mon to pas valoriser azate. Yon ko manda ko se valoriser pour battre bana pe ba peso valeur. Donc maman zala maman moko ya modèle ya ko zala bien entourage na yo ya ko se communiquer na baninga ozana mwa tcho moko bo centrer pe baninga ozana misala baninga na ba osala te expliquer bisa ba moza na fin du monde te to changer to zala uni to zala soudé pour na société na biso ekende liboso pour na vie otozo vivre oyo et avancer to linga surtout na communauté congolaise to linganité ma maman to lingana tolongo la jalousie, tolongo la songi, tolongo la hypocrisie, tozala ini, tozala soudé. Moninga zana ngote aider, soutenir, to soutenir, on soutenir nous vivants, to se soutenir. Et ça te calme, mon tazu problème, to akufi ando lela ya lukuta. Non. Tous liés ba kopé sa valeur entre biso na biso tous abata ko wela na te ya ko benda na te ya ko yina na te ya ba critique te ya ko bate yepe alaxini yepa komi boy alongwa kuna boy non tous alabato oyebe loko na te mi pesa chali toyi yoka muninga tuna e loko basala ndeni na sana ndeni eza bien mais si ka ya ko bana ko wela na non moi c'est une très bonne femme a wela raté une très bonne femme a wela rakute intérêt ya baninga mususu ya ontobi elle est prête ya ko aider donc il faut qu'on soit prête à ko aider baninga ya ko prendre conscience ya ba valeur na yo mama ko mitika te ke batu ba saka na yo ba te na nzoto nisa temple Saint-Esprit yo na obalite ko pesa nzoto no te pa ya okoma lipa mante ko felini na kini balobara non. Oh, mobile azul, non, moi, c'est ça, la valeur, ma casse, nous autres, nous avons bénédiction. Parce que moi, c'est à bénédiction. Donc, osa bénédiction. Osez l'eau à pamba te. Quand tu as moutonio, c'est que ça, dans nzoto na non, maman, batte dans nzoto na yo. Ils ont la valeur, ma casse. Tant que batte dans nzoto, nous avons l'ingate moutonio sur mon ango. Batte un peu à copier sur valeur, moutou pas yo ça dans nzoto na ote. Mais tant que yo moko ça dans nzoto na ote, autres, si comme n'importe qui, aya mona simba touché. Au monde appelé, bah, on peut se valeur te. Valeur, on a relouqué un jour, on peut s'en valeur, bah, on peut se valeur, on a été. Tu vas au bon banzo, on a biso, et ça temple Saint-Esprit, tu exposes en côté. Quand ça te soit exposé, nous autres, on est aux huiles bala. Non. Bon, batte nous autres, on a yo, zamba yebi, à couper son mobali na yo, azali. Yo, pour ce bali, batte nous autres, on a pour na ka mobali, ou la bali, on zamba pesa yo. Pour la valeur na yo moko, tous à la base to telemi, oyo, toko ningisa mokili, nanzela biso to ba oui, moi si pe atonga mboka. Nzambe apambola bino, to suki awa, en tout cas bo s'abonner massivement na Victoria Cuisine TV. Cliquez dans cette vidéo, on va comme abonner, ou s'abonner, ou souscrire, mais ou se souscrire, ou cliquer on a ou s'abonner, et ça gratuit au foot en bon moté. Donc nzambe apambola bino, na lingi bino mingi, nzamba apambola bino, ndeto monani na mikolo ezoya na moi oyo ba pesi biso tozaka basali ya le 8 mars c'était mais toza basi ya tous les temps parce que nzamba sali biso na ba valeur na ba qualité. Nzamba batela bino ezala te occasion ya komela masango lango et comme osala buzoba nde to mona ki le 8 mars ya la fois passée na Congo bato alati liputa babini mameli masanga baluki na sa lango wana eza buzoba wana eza malamu te wana eza femme insensée eza femme de valeur te to na besoin femme de valeur o bazo mi pesa valeur o bazo lexa monde ke to koki to za pe capable ya kotonga pe ya kosala makama malamu bacha bisoka na simate ndenge ba femme ya kala ba mama na biso kala to ba koko na biso nde ba ndopesa mo valeur te musana bango ezaka na cuisine au boko la bana moi ça kala ndo te matalo ba pili loba devant bato mais lelo moi ça koma ko loba to za la biso to telema pona valeur na biso pe pona fierté na biso pona gloire pe na nzambe na biso donc nzamba pambola bino ciao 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 vous s'abonnez massivement à Victoria Cuisine TV bye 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 tout mon ami.